Bien-aimés dans le Seigneur, shalom, shalom. Shalom nabana nyonso ya Nzambe. Shalom nabai nyonso bazabipai na bipai. Kolo Yesu Christo apambola biso nyonso. Shalom nabana maison de la gloire nyonso. Ya mokili mobimba. O bazana nord, bazana sud, bazabipai na bipai. Shalom nabai nyonso bazana banzela. Nabai bazana bambouteillage. Nabai bazana bandako. Bien-aimés dans le Seigneur. Nakolinga ozala branché, nakolinga ozala à l'écoute de l'Éternel, parce que na yebike kala mingi te tozo tombo la kiti ya bokonzi ya Nzambe. Bien-aimé, yozi opportunité kolanda biso na pokwa lelo, kozapete molinga mikati na nkolo. Zala toujours branché, na yebike na suka ya losambo oyo, na kosambela pona yo, pe na ko déclarer elongo na mosali na Nzambe, Mama Simone, otozali na ye na kati na plateau. Mais yambo to banda vraiment émission na biso na kolinga vraiment to tombo la kiti ya bokonzi ya Nzambe to kumisa Nzambe bien-aimé ezana ba mingi otobotama na bango bamoni journal elote ezana ba mingi oyo tolamuka ki na bango mais bamoni ngonga ote mais yo nanga tozi opportunité ya komona susu ngonga oyo bien-aimé banda ko réaliser présence ya Nzambe banda ko réaliser présence ya mokeli na yo Nzambo akela yo mutu jamais mukila. Nzambo akela liboso jamais na sima bien-aimé. Banda ko réaliser présence na ye. Molinga mikati na nkolo bisiko zali. Na kolingozo akalobo kwa droite tocha na motema. Nazo déclarer en tant que la bouche autorisée par l'Éternel des armées. Mokokisi na bilaka, le Dieu de Moïse. Le Dieu d'Isaac, le Dieu d'Abraham. Papa, merci pour l'opportunité au pessibiso sous na pokwa lelo. Papa natiki momo na maboko na yo. Natiki bandeko nyonso bazabi pai na bipai. Oh bazi opportunité pour na kolanda biso na pokwa lelo. Seigneur loboko no nanguyeke na kosimba. Ezana ba mususu bazoka. Ezana ba mususu bazolela. Ezana ba mususu bazana problème songolo pakala. Ezana ba mususu oyo. Bazana mikakata na lolenge na lolenge. Seigneur, tu es le vrai consolateur. Nzambo a consola kamite mweleli pezoki. Nzambo a changé kaba situation. Pe ba identité ya bato. Consoler motema ndeko moko azolandanga na pokwa lelo. O makanisine suki. Amoni ki asuki. Bien aimé. Na koye bisoke bisika makanisa mote suki. Nde bisiko ya Nzambe bandi. Tombola kakiti ya bokonzi. Kumisa Nzambe na circonstance oyo. Oyo se telemi liboso na yo. Oyo Nzamba permettre que to kutana nango na kati na chemin na yo habito kumisa ye na ba circonstance Seigneur so bien-aimé ko kumisa ka Nzambe kana makambo malamu te nyonso ko koma liboso na yo pambola ye loboko Nzambe zala likolo na yo faveur Nzambe la tayo nanga bon Nzambe alola yango nde zala identité po na biso nyonso na pokwa lelo pe na beleli renya Nzambe yango nde renye kati na biso na bengani nyonso poursuite nyonso ya contretemps o etelemi la avancement na yo o etelemi la kabomo na yo o etelemi la kimia na yo etika vi na yo pe loboko na yawe yango nde yingela likolo na biso pe na tiki chaîne na maboko na yo na tiki équipe technique nyonso na maboko na yo na tiki pe nyonso tokoso na servante na yo na maboko na yo zala Nzambe mokonzi pe mobatela na biso nyonso na kombo na Yesu amen Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzamba pambola yo. Ozamo longi parce que Nzamba permettre peut-être tokuta na susu na pokwa lelo. Lobaka kabisiko zali tout va bien. Oui. En Jésus-Christ tout va bien. Na Nzambe longo nyonso eza kitoko. Bien-aimé na kolinga kaka tolobela na thème o Nzamba pesi biso na pokwa lelo. Pourquoi prier? Bien-aimé, temezakaka pourquoi prier? Et bongi toko ba toujours na kobondela. Bien-aimé, na Jean 14 le lenge Nzamba lobaki na bayokoli. Bokende bo panza sango malamu. Boko ba toujours na kobondela. Boko ba toujours na komatisa trône. Na ngai tango nyonso. Boko ba toujours na kokila. Boko ba toujours na ko prier zate ke to prier lelo lobi to tika ko prier to ko ba kaka ko prier bien-aimé to lemba te to ko ba kaka na kati ya losambo na kati na losambo nde to ko solution ba problème na biso na kati na losambo nde to ko biyano
Bien-aimé, sans prière, oza mokufi. Ebongyo tombo la tango nyoso kiti ya bokonzi ya nzambe. Ebongyo kumisa nzambe tango nyoso bien-aimé. Kokumisa lokolo moko na kati moko libanda te. Makolono mibaleza na kati ya bonzambe bien-aimé. Ebongi tokoba na kati ya losambo. Na kati ya losambo tokokoma bisika o nzamba lingi. Na kati ya losambo nzamba ko changer situation mboka na biso. Na kati ya losambo nzamba ko changer problème ya yo nanga. Na kati ya losambo nzamba ko changer problème na yo bien-aimé. Yo zolanda biso na pokwa lelo. Priez sans cesse. Ezateki na bondelaki na otigène na tika non. Koba toujours na kobonde la bien-aimé. Ndenge na Jean 14 verset 13 ezolo banabiso. Proverbe 15 verset 8 bien-aimé. Matthieu 26 verset 41. Pourquoi prier? Ebongi to luka nzambe bien-aimé. Ebongi to kota toujours na profondeur bien-aimé. Na kokota na kati ya profondeur tokobika bikamwa. Bien-aimé bongi nzamba komisa intouchable. Bien-aimé bongi nzamba komisa yo flamme de feu. Bien-aimé bongi nzamba komisa yo monde à part. Tant bazo boka flèche kota kana kati no facilement te. À cause ya lo sambo, lo lengeni yozo luka nzambe bien-aimé. Na kati ya ba sacrifice ndoko mona loboko nzambe. Olingi sacrifice te. Bien-aimé olingi facilité. Moi yo mona gloire nzambe zate. Tozana tango amani te bien-aimé. Tozana tango beleli nzambe. Na oyo zana ngona maboko pete nzamba pambola yo. Molinga mikati na kolo nzamba ko pambolo na nini? Nzamba ko pambolo na oyo zana ngona maboko. Pe konzima ya solo yango ndeko bikisa yo. Nazo yebiso na pokwa lelo bien-aimé. Na kati ya kobondela. Okobika bikama pe miracle na nomkutana na ngote. Na kati ya kobondela nzamba za capable ko restaurer maladi oumela nango utakala. Okenda ba minganga ozo solution te. Okende pa bambiku ozo solution te. Bien aimé na so biso solution okozwango. Lobi kona kaka na Yoshua Mashia. Nzambo alala kate. Nzambo animba kate. Nzambo ya bikisa mama Simone. Azalaki komona te. Melelo koma komona. Ezana nguya na mutu mususu te. Ezana nguya na nzambe. Ezana nguya moko te bien-aimé. Ou eleki nguya na nzambe. Ezana puissance moko te bien-aimé. Ou eleki puissance na nzambe. Luka nzambe na profondeur bien-aimé. Obonde la kandenge nini. Olobi nazobonde nazomona biyano te. Nazomona solution te bien-aimé. Est-ce que so libéra bato kanga na motema na yo? Est-ce que so pardonna bato oyo basala yo mabe? Est-ce que yo so senga bato yo sala bango mabe pardon? Parce que le pardon sincère est une puissance qui libère. Pardon ya solo ekangolaka. Pardon ya solo elongolaka kufa. Pardon ya solo elongolaka bilakeli mabe. Pardon ya solo elongolaka loi établie. Pardon ya solo elongolaka maloba mabe na tina ya moto baba shekere baba yondoro shinda baraka santa bara. Tozana nzambe na bomoy. Tozana nzamba mama sapote. Tozana nzambe tango tobeleli ayoki. Tozana nzambe tango tolobeli ayoki. Azanzambo alala kate. Azanzambo animba kate. Azanzambo azakalibo sope na sima bampate na ye. Bien-aimé mayele suki. Olobi na zoye bate na kobandela wapi na kosuka wapi. Bien-aimé na ebisho bonde na kaka. Na ebisho bonde na kaka. Kumisa nzambe na circonstance ozolala nango. Kumisa nzambe ka lolengo ozolala na salon. Kumisa nzambe ka lolengo ozolalela mai ya lobo. Kumisa nzambe ka lolengo ozolalela loso mafuta bien-aimé. Kumisa nzambe lolengo zanga te ilamba kolata. Alobi to pambole dans toutes circonstances bien-aimé. Nzamba talaka motema. Nzamba talaka nyonso wana te. Atalaka disposition yozozuela ye. Tombola kiti ya bokonzi ya nzambe tango nyonso. Tika si jeno na maboko ya nzambe. Kotalela moto mokili te moto aza moto. Akopeso lelo lobi abandi koloba na pesa ke bilia. Azanga ki bilia ngamu na pesa kiye. Azanga ki elamba kolata ngamu na pesa kiye. Talela nzambe. Bato nyonso basala bango. Poete basungaka te. Ezana bato mosusu basungaka. Okoyeba te ki azosunga. Mukanda nzambe lobi soki loboko epesi oyeyeba te.
Bien-aimé, tosala bolamu. Tosala bolamu pona bato. Na kosala bolamu. Nzamba longola kabilo kwa mabe. Na tina bomo ya bampate na ye. Les bienfaits comme maka toujours na katia livre à souvenir. Bien-aimé, nzamba zo pesa yo. Kabola na bato baza pembeni na yo. Un jour nzamba kotuna yo. Na pesa ki obozwi. Osala kinango nini, bien-aimé. Vanité de vanité, tout est vanité. Lona malamu petobuka malamu. Bolamu et pour la kate. Bolamu et bata maka quelque part. À cause de bolamu. Nzamba kokolongo la liwa. Akokolongo la maloba mabe. Akokolongo la condamnation. Loi établie, complication. Bien-aimé, c'est ma kabolamu. Sala kabolamu. Linga moninga na yo lolenge. Omilinga koleka yo moko bien-aimé. Ko sala moninga na yo mabete. Ko raisonner mabe pona moninga na yo te. Ésaïe 58 à partir à 6e verset Zolo Balabiso. Partage le pain à celui qui a faim. Bien-aimé, baninga musubazana nzala liloba na nzambe. Ayebita ko bandela wapi. Ayebite akosuka wapi. Me yo yebi liloba nzambe. Est-ce que te akamutaza pembeni na yo? Ba mususu bazana nzala libumu. Me yo bwaka biloko tous les jours. Est-ce que biloko no kabolaka na bato baza tout autour na yo? Bato bazana nzala libumu. Nzala liloba na nzambe. Vanité de vanité, tout est vanité. Nyoso mokile koleka. Et sambi c'est le zali bien-aimé. Sala bolamu peto buka bolamu. Seme bolamu peto buka bolamu. Soko lonye loko toko buke loko te bien-aimé. Bolamu to salaka. Yangonde ganga kaliboso na yawe. Yangonde longo laka maloba. Pe babiloko mabe liboso na peuple ya nzambe. Bien-aimé toko bana kobondela na mitema. To bondela kaka ya monokote. To lingana na bosolo. To longola ba esprit ya haine. To longola esprit ya jalousie. To longola esprit ya baba shekere baba. Ya ba pensée ya mabe. Na kati na yo mwana nzambe. Mwana nzambe on donne ce qu'on a. Pesa batu ya malamu eza na kati na yo. Mwana nzambe oui na weza la oui. Mwana nzambe non na eza la non. Mwana nzambe zala na kati na droiture à bon nzambe. Mwana nzambe zala toujours à l'écoute de l'Éternel. Mwana nzambe tala trône nzambe liboso na yo tango nyonso. Jésus-Christ revient bientôt. Akoki koya dans 2 heures du temps. Akoki koya dans 3 heures du temps. Akoki koya na 21 heures à l'élo. Akoki koya na 0 heure. Akoki koya tout moment bien-aimé. Akokuto le lenge kani. Bien-aimé, zala toujours prête. Cause la fanatique à batute. Zala fanatique à Jésus-Christ de Nazareth. Yenda zomo na kati na yo. Yenda zomo na motema na yo. Yangwa na zo senga to tombo la kiti na ye tango nyonso. To bonde la tango nyonso. Ezate ki na ana tante. Mikolo na zana tante makambo eleke bele. Kolala kola mukeza bitidite. Souffle wana zanango. Ezana makasi na yote, ezana nguya na yote, ezana nguya na nzambe. Il est capable à l'obakelelo, okola mukate pokola mukate. Bien aimé, na tango la lio la muki, pambola nzambe. Kumi sans nzambe wana, tombola kiti ya bokonzi ya nzambe. On dit mais la Christ, est-ce qu'on dit mais la n'esprit puis en vérité? Est-ce qu'on dit mais na motema na yo? Mwana nzamba kosela kabatu makambote. Mwana nzamba inaka bato te. Mwana nzamba kaniselaka bato mabete. Mwana nzamba kaniselaka moto bolamu. Mwana nzamba fondaka makambo te. Mwana nzamba lobaka oyo eza na kati ya droiture ya bonzambe. Mwana nzambe te ya sango malamu. Mema bato na présence ya nzambe. Linga bato. Kabola lipa na yo. Na bato baza tout autour na yo. Nzamba kopambola yo. En cas de nzamba kokamwisa bato ebele po na yo bien-aimé. To demeurer toujours. Yango na thème na biso pourquoi prier? Et bongi to bonde la bien-aimé. Toko bonde la kino mokolo yesu akoya. Toko tika ko bonde la te bien-aimé. Prier sans cesse. Ezate ko to bonde la kilo bikuna lelo to bonde la te. Maman toko bonde la. Amen. Toko tombo la kiti ya nzambe. Toko sanzola nzambe. Nzambo ya bongi na lokumu. Nzambo wa bongi na nkembo. Nzambo wa bongi na masanzoli. Alobi lokumu nkembo. Eza ya motote. Lokumu nkembo. Eza ya yemoko le roi des rois. C'est lui le créateur. Nzambo akela lola penase. Nzambo akela mokili akela nyoso. Il est capable de tout bien-aimé.
malamu to demeurer toujours ensemble na présence na ye na bosolo bien-aimé. Mwana nzambe asepelisaka bato te asepelisaka nzambe parce que omonaka kati ya moto eza moto te ezali nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, nayebi ke ta ezali tokokoba toujours na kolobela mais nazanga moko na plateau te nazana moko wa biso Mama Simone na ko présenter de façon que ye moko a se présenter azana mopanzi nanga. Mama Simone na yambio na kombo na Yesu, soyez béni. Merci beaucoup Maman Esther. Omoni tango zolo balikambo pourquoi prier. Amen. Nde nazo kanisa likambo ya Tabitha Dorcas. Amen. Tango zo beta lisolo sarabolamu sarabo abi bayoki sango ke Pierre azalaki nzinga na ville wana. Tabitha azali susu na bomoite aya kobondela pona ye. Donc c'est pour dire que la prière ezana makoki ya kosekwisa même muto ya aussi ya kufa. Amen. Ezana bato ebele bazana bomoi physiquement mais spirituellement esi bakufa. On a Matthieu alobi nini? Matthieu 26 41 alobi bobondela bolemba te. La chair est faible malgré l'esprit est disposé. Mususu alobi to bondeli to lembi makamongo ezo changer te na teka boye ezo simba te na voyager boye ezo simba te na bala boye ezo simba te même kobote ezo simba te mais dans la prière lokola Anne abandaki kokende mais mokolo wana asambelaki nzambe zamba yanolaki losambo na ye bien-aimé kokoma na suka te bien-aimé kolemba te. Mama Simone aye kopesa mutu moko kondima na tongo ya lelo ete soki makambo ezolekela yo yeba ke gloire ya nzambe ya monene eza na nsima nango. Amen. Abi après avoir tout surmonté, nde couronne de gloire, nde okolata yango. Jamais bakoki ko couronner athlète, soki asilisi nanu course na yete. Il faut koma na ligne ya suka. Non, ebandeli ezali kokomi kumisa te. Katikati pe eza komi kumisa te. Mais suka, awa to komi na suka ya mbula Mama Esther. Obi ete banda janvier na bandaki. Baebisaki nga eza année ya miracle. Baebisaki nga na ko vivre bolamu nzambe. Mais bolamu ngo nazomona ngote. Bien-aimé tika na yebisa yo. Alléluia. Tika na yebisa yo masuwa ezindaka na libongo. Tangu yo zoko milembisa. Nde makamu nyonso pe ezolemba. Nde kufa na yo zoluka. Le monde nous veut la mort. Mais notre Dieu nous veut la vie. Amen. Accroche-toi à Jésus qui est la vie. Parce que azama ya bomoy. Oya komela mai wana koyoka lisusu posa mai. Akozalobi kwa libela. Akozalobi kwa libela. Alors biso tokobika na maboko ya batu te. Tokobika kaka na loboko na nzambe pe na nguya na ye. Donc yango wana bien-aimé, problème ezali wana eza problème ya kokota na kati ya profondeur. Na bozindo. Kota na bozindo bien-aimé. Tabitha Dorcas ase kwa kipona nini? Pona misala na ye. Alléluia. Eganga ki liboso na trône ya nzambe. Eganga ki Lazare na kati ya kunda. Lazare ase kwa kipona nini bien-aimé? Bolamu egangaka. Lolenge nini ozwelaka nzambe. Bapesa o ba prophétie. Bien-aimé lobi ndenge ni ezokokisama te. Est-ce que ozotambola na droiture ya nzambe? Parce que toza na nzambe apambolaka. Toza na nzambe akamwisaka. Aza nzambe ba surprise. Alléluia. Situation est difficile, mais tozo vivre par la grâce de Dieu. Ce qu'on a na nzambe na kati na yo, tout est possible à celui qui croit. Aza nzambe masapote bien-aimé. Aza nzambe oyo tango zo luke na motema na yo mobimba. Luka nzambe na kati ya ba sacrifice bien-aimé. Amimoni saka na kati ya ba sacrifice. Ndima lisusu humiliation. Ndima souffrance. Ndima batuka yo. Ndima bachola yo. Ndima babwaka yo bakayu. Bakobwaka yo bakayu likolo na ekokota te. Flèche tu bakobwaka likolo na yo ekodenda. Parce que tu as la chose de Dieu en toi.
parce que oza na bilaka nzambe na ntina na bomoi na yo, parce que oza moto oshofaka mabondeli ntango nyonso. Nzambe akomisa yo flamme de feu, nzambe akomisa yo monde à part, bakocomprendre yo te, bakoloba aza ndoki, parce que baluki yo na modèle nyonso bamoni yo te, babwaki baflèche na bango nyonso bazomona yo te. Bien-aimé, kofongola baporte na yo te. Tokomi na fin de l'année, moinya telemi, azoluka porte nini ya kokota. Bien-aimé, kanga ba porte na yo, kotika porte d'entrée à ta mon côté. Zala ferme na katia losambo. Nzambo abatele uta janvier, kino novembre oyo. Bien-aimé, ba mususu bakanaki, me ba komite, me yonanga, tokomi, pe tokokoma, pe tokoleka. Bien-aimé, zala toujours na kati na présence ya Nzambe. Zala toujours à l'écoute de l'Éternel. Zala toujours na présence ya mokeli na yo. Nzambo akela omutu. Nzambo akela yo liboso. Nzambo akela yo mukila te, akela omutu. Akelo pona ba grande chose, akelo pona makambo minene, akelo yo pote. Yo dirigé. Bien-aimé, dis-moi les sous-souffrance, dis-moi les sous-humiliation. Parce que toute autorité vient de l'Éternel des armées. Alléluia. Toute élévation vient de l'Éternel des armées, bien-aimé. Élévation où t'as à nos côtés, na tata moi cité, na kinganité. Toute élévation vient de l'Éternel des armées. Les paniers sur qui encore. Zambalabi koba kaka. Koba kaka, demeurez toujours dans le sambo. Comme tout n'a été pourquoi prier. Donc, ebongi to bondela. Tu dois prier toujours, ma soeur, mon frère. Pona kozua. Ebongi kokota. Na kati na sacrifice. Ebongi kondima humiliation. Tikaba tukayo. Tikaba humilié yo. Tikaba chola yo. Bamsutam so komele pe message. Asali vie à l'obi pe le côté. Mususu pa komona message na lobi oyo susu nani. Mususu pa komona ezana ngona tina te. Nazana ba message on a répondra batu musu ba vie kaka na leki. Bien-aimé, tika batuka o. Ekozana mokolo moko, peut-être bakoluka, ba mona tali loba. Ya mutoto zo négliger. Bango tu bakoya na makolo na yo. Metango bakoya te ya bango liloba na Nzambe. Nzambe ali tozongisa mabe na mabete. Bien-aimé, ata mutozo salo mabe, yo kozongisele mabete zongisele bolamu. Pemba pe bomo ino eza na maboko ya moto te. Pemba pe bomo ino eza na maboko ya Kolo Yesu. Bien-aimé, yango na sala kaka bolamu. Bomo ino esimbami na moto te. Moto azopesa opema pa azoliesa eza moto te eza Nzambe. Amen. Yenda zo toucher ata ba korbo po ete ba kopambola yo. Lolenga liesaka bandeke na likolo. Banyama na zamba ebongo bambisi na mai, bien-aimé. Ebongo yo salemi ne lilingi ya Nzambe. Ozolela jusqu'à quand? Kolela lisusu te. Ndima te kata makala. Luka Nzambe na yo. Nzamba kotombola. Tombola ba mama musu ba biyomba bandaka na makala pamba. Mais Nzamba tombola e. Akoma ki femme d'affaires monene. Ndima lisusu humiliation. Olobinga na kote ka makala te. Ngana koko sala boite. Peut-être Nzamba linga pambolo na nzela wana. Peut-être Nzamba linga salelo na nzela wana. Na Nzambo zoluka. Na komikitisa na yo. Na oyo Nzamba tie liboso no po sala. Molinga mikati na nkolo sala yango. Sala yango na Nzambe Nzamba kotombola yo. Il faut avoir un témoignage. Ozana témoignage ite bien-aimé côté ya batonini. Motonyo sazana témoignage na ye. Témoignage wana yango nde e côté ya ndeko aza pembeni oza liboso na yo. Il faut avoir un témoignage. Bien-aimé, motonyo sazana témoignage na ye. So ozana témoignage te mama Simone côté ya batonini. Otéani. Abi, ils l'ont vécu à cause de la parole de leur témoignage. Il faut avoir un témoignage. Yangwana alobi ebongi to sambela. Comme tu n'as lisusu question Nzambe alobi, tu dois prier. Tombola lisusu Nzambe wana. Pe kobonde la pamba te po okweisama na ba tentation te. Amen. Pour la chair est faible. La chair est faible. L'esprit est disposé. Ah ça. Olingo bonde la bozo kaneti pongi ezo mema ye. Wana distraction. Olingo bonde la boye omona kaka bana bazoya ko déranger. Mabaku. Olingo bonde la boye kolo lupango kuna pe abengi ndako na ye. Olingo bonde la boye o kutu babandi ko rappeler ba échec aux na vie.
nzoka nde eza likambo ya kotala baeshek wana te. Yesu atalaki ekulusu te. Bazoninga balembisa o mpona nini po ete obondela te. Alléluia. Biso nyonso toza na baproblème mais nakozwa problème nalata na nzoto na nga te. Yesu atalaki ekulusu te, atalaki gloire ya nsima ekulusu. C'est ça. Après la croix vient la rose. Biso tobandaka na rose te. Amen. Biso tobandaka na croix. Alors soko oza mokristo ya solo esengeli ondima. Esengeli ondima. Kozela na yo te songolo soki aye nde ye mutakoya kobongisa makambo. Bien aimé, la Bible nous dit maudit soit celui qui se confie à l'homme. Eza na moto mosusu a se confier et pas ya mobali na ye na tongo nango mobali akei. Akei azui déception makasi. Donc malamu o se confier na. Mama Esther na yebi mwasi ya mokonzi moko Esther. Na Bible baba shekiri libota na tanga yoki ke libota na ye eza menacé alobi oyo eza makambo bokonzi ekataka te parce que eza bitumba nde ya molimo mpona convaincre roi esengeli nazala na autorité ya likolo bien aimé ntango yo okenda kokotisa badossier na yo na mosala ozalaka na attitude nini ntango yo okendaka koluka oyo bafiance bazoya te estce yo mitandaka kaka boye olukaka nzambe bamakango otiki nanu te ozoluka nzambe apambola yo kopambola ndenge nini il est juste fidèle tika nanu bamakango bapetit chéri tika plaisir ya nzoto. Vanité de vanité, tout est vanité. Bien aimé, ozo senga nzamba pambolo ape solibala. Mais tika ba makangu, tika ba petit chéri, tika ba chola yo, tika ba seka yo bien aimé. Ba mélange kanzambe na ba biloko ezanga tina te. Bien aimé yo ndime la Christ. Est-ce qu'on dit mais la n'esprit en vérité? Au baby alliance na yo quelque part. Okenda kokutoya na mutu musoko kiko kosangisa na ye nzoto te lelo makambo ekoma compliqué okoti na libala lelo moyo bote eza te sema si ekotaki na kati na oyebi yango te eza na mobali musu okusha na ye oyebi etagam na ye te sema satika na kati na yo okomomona makambo nyonso compliqué bien aimé ebongi récupérer ya yo bayiba ebongi récupérer ya yo bazwa bazwa étoile, bazwa grâce, bazwa esengo, bazwa mariage, baïba mabota na yo, baïba finance na yo, baïba bonne santé na yo, okoma kobela tongo pourquoi? Nzoto ekoma ya pharmacie bien aimé, nyonso zo sala zo simba te, osangisa alliance na yo na nani, okutoya na nani bien aimé, opesaki confiance na yo na nani, mokili ekomi mabe. Bien aimé, liban des akatité. Alléluia. Senga ketadam yabato. Nabato zanabango tout autour. Dieu parle tantôt d'une manière ou tantôt d'une autre. Akoko le belon andoto. Akoko le belon aboye. Akoko l'action na basigne. Il est capable de tout bien aimé. Ozaka bisika no sozo ke komitanda batongo zo kutoye na bango yebi bango. Oyebi kati na bango. Nini batiki na kati nzoto na yo. Et bongi ozwa délivrance. Et bon Dieu récupérer bonne santé na yo. Bayibi batala bayibi grâce. Bayibi vie na haut de prière. Ozo ko bon de la ta 20 minutes té. Oko bon de la ta 5 minutes té. Soko bandika ko bon de la ta 2 minutes. O bandiko ronfler. Waouh. Bayiba makasi. Bayiba makasi ya losambo. Ekenda okutoya nani na vie na yo. Okomi yo ka pepere. O tout autour na yo banani bazali. Ozomi yo kaba charge onde o memi ba sac ya ba ciment. O memi biloko dikola nzoto na ozoko kata ko bonde la terre. Ozoko kata ko soana nzambe na ote bien aimé. Et bongi ba ko sala dialogue na mokeli na yo. Alléluia. Nzambo akelo zala motu jamais mokila. Nzambo akelo pona ba grande chose. Nzambo akelo po etozala bien. Fini la récréation. Jusqu'à quand kolela? Jusqu'à quand komitungisa? Parce que tozana nzambo apambolaka. Tozana nzambo a restauraka. Tozana nzambo yo akamwisaka. Il est capable. Ya kosala likambo. Oyo kokosala mapata 1000 ans. Mais na un jour ton na 2 jours. Pe mokiliba kamwe. Bien aimé na kosengo disposer ka motema na yo. Na kosenga ka ko disposer motema na yo. Parce que sa main n'est pas trop courte pour sauver. Ésaïe 59 faisons le banabiso verset 1.
loboko nzambe eza mokuse te mpona kochanger situation na yo. Bien aimé, yo bahumilie yo, yo batuki yo, yo bamoni yo tina te, mais yebaki oza na tina na miso ya nzambe, yebaki oza na tina na miso ya nzambe. Bazwa batala, bazwa bagrâce, bazwa esengo, bazwa kibonzambe, mais tu vas récupérer ça tout à l'heure, bien aimé. Na kosenga kako disposer motema na yo, na kosenga kako fongola motema na yo, na kosenga kako za na kondima, na losambo tokosa na pokwa lelo. Na yebike loboko nzambe kokoma bipai ozali. Nzamba kolongola humiliation, nzamba kopesa valeur, nzamba kofongola bikuke, nzamba kofongola ba relation ya sika na tina na bomo ina yo. Azanzamba bikamwa, azanzamba miracle. Tokosenga na bachela biso loyembo, après tokokota na kati ya profondeur ya losambo. Zala branché bien-aimé, koza pete, zala toujours à l'écoute, zala toujours na présence ya nzambe. Je crois après loyembo nous déclaré Nicolo Nayo en tant que la bouche autorisée par l'Éternel des armées avec Mama Simone. Que mon Dieu vous bénisse. Eli, au Tchélibiso le Yembo, après le Yembo, comme ça, Tokoti, Nakacha Lusam. Asonga maboko pamba, mokote yake panayo. Asonga maboko pamba, mokote yake panayo. Asonga maboko pamba. Kilola ondimi kokufelanga wana mokili bolingo na yo ebatelinga yaya otiki nyonso kaka boye otiki lola kaka boye bolingo na yo ezanga ndelo ezanga mokuwa ezanga zuwa bolingo na yo ezanga zuwa shilo nanga yo bolingo na yo otiki paradis mboka na miele Boka kitoko ezanga loko te upendo wako baba yopita fahamu na akili za kibwanadamu. Upendo makosa na zambi ilikuwa yangu, makosa na zambi ya papi fungue, makosa na zambi ya la promesse, makosa na zambi pasina lita dokta sisi njo tulifanya makosa na zambi. Upendo wako baba yangu we ukanichagua toka tumboni mwa mama. Upendo wako baba makosa na zambi ya pasta mwema baba nimepona mubandani pumu ya mama sana kimukumisa ngeze nimepona mona pumu usolonange usolonange zambi ya mbote zambi ya ngimba usolonange zambi ya mono pisanye basayo bazali mitema polele simbola lobokolo likolo na peuple parce que bolingo elekeli yo papa. Bien-aimés dans les Seigneurs, merci vraiment, merci. Nayebi ke loyembo yo ya moko te ayake pa yawe maboko pamba. O ayake pa yawe azonga maboko pamba epamboli yo.
epamboli yo molinga mikati na nkolo epamboli yo ndeko na nga yo ozwi opportunité ya kozwa yango na kati ya ndako na yo peut-être oza na kati ya mutuka peut-être oza wapi oyambi loyembo oyo tika ete epesa o consolation Amen. tika ete kausa bisoli ya miso na yo parce que moko te ayaka epai yawe azonga kaka lolenga ayaki ntango ye na présence ya nzambe il faut gagner quelque chose. Amen. Bien-aimé, nasengi ka o réaliser présence ya nzambe nzambe akelo mpona ba grande chose. Bien-aimé, nzambe akelo po ete ozala mutu jamais mokila nzambe akela yo po ete yo ozala bien ozala bonne santé ozala maladi te ebongi okabwana maladi ebongi okabwana na nyonso oyo eza kopesa kombo ya nzambe lokumu te banda koréalize présence ya mokeli na yo réaliser présence ya le roi des rois nzambe animbaka te nzambe alalaka te nzambe asala kodela bapense ya bato nzambe abundela bitumba uto obotama kino lelo bayo botama na bango bakufa me yo na nga tozali banda kotombola nanu kiti na ye parce que aza nzambe eleve aza nzambe adimension nzambe azobundela William nzambe azobundela mama Louise nzambe azobundela o Sandra papi na libota na bino nzambe azobundela o Benedite aza nzambe abikamwa nzambe azobundela mwana maison de la gloire nzambe azobundela bampate na ye nzambe bangomba nzambe bajenu na ngai nzambe onabelelaka ntongo midi pokwa nzambe onatika nyonso mpo na moto te mpo na yo nzambe ayokaka nzambe ayanolaka nzambe oyo asalaka odela ya oyo biso tozokanisa. Il est vivant, Jésus. Il est vivant. Il est vivant, Jésus. Il est vivant. Oh, la main cachée, c'est Jésus. La main cachée. Oh, la main cachée, Jésus. La main cachée. Soki na moni, pourquoi y aller? Nakobanga nzambe. Soki na moni, mokolo y aller. Nakobanga nzambe. Soki na moni, mwasi na zembi. Nakobanga nzambe. Sazali bwara, mobotami. Nakobanga nzambe. Nanya kokani na ya. Mokota kokani na ya. Engamba Yesu, Alléluia, Alléluia, Nanya kokanina ya, mokota kokanina ya, Baba libaya, Alléluia, Alléluia, Amen. Oh, banda kotombola kicha bokonzi ya nzambe tobondeli. Okokisa bilaka le Dieu de Moïse. Le Dieu d'Isaac, le Dieu d'Abraham. Le Dieu créateur ezali kaka yo nzambe. Tu es trois fois saint. Le tout puissant c'est toi Yahweh. Zamba bilembo zamba bikamo. Zambo ya kamwisaka. Zambo ya restauraka. Zambo ya pambolaka, Zambo ya salaka, odela, ya bapense ya bato, Zamba bangomba, Zamba temps de la fin, Zamba basali ya solo, yonde la zobelela. Yonde la zobelela pokwa lelo. Papa, konsole mitemo eleli na pokwa lelo. Konsole mitemo za kolela na pokwa lelo. Konsole motema ezoki nzambe kausa bapota bapate na yo baye bazwi ntan mpo na kolanda biso na pokwa lelo loboko nango ebanda kosimba loboko nango ebanda kosimba loboko nango ebanda kosimba loboko nango ebanda kosimba
azala makoki ya kosala pe lelo oyo asala na ntango ya baebigael azala makoki mpe ya kosa oyo asala na ntango ya baester oyo asala na ntango ya banaomi oyo asala na ntango ya barute aza nzambe moko nazoprokame kaka bonzambe likolo na bana na yo bamoni bango ntina te paske baza na eloko te yo nde otombolaka yo nde opambolaka yo nde osalaka yo nde ofongola manibisa na lela banda kofongola manibisa na lela banda kofongola manibisa na lela fongola baporte ya sika ya paix le prince de la paix le Dieu de Moïse le Dieu d'Isaac oh le Dieu créateur ezakaka yo natomboli kombo na yo natomboli kombo na yo na kombo na Yesu pesa valeur na baye bacholami pesa valeur na baye bamonike mayele na bango suki pesa valeur na baye bazoluka yo pesa valeur na bana nyonso nazala pesa valeur yesu na bana maison de la gloire pesa valeur na baye bacholami pesa valeur na baye nyonso bazokamba na losambo ntango nyonso bundala Francis Kamila longisa na kati ya mipepe nyonso bundala yolanda nzambe bangomba bundala François Zavita nzambe tombola ye nzambe na lola kambusa banguna mpe bayini na ye ekolatiki libota bavita na maboko na ye mona ya seklo bundala papa Dieu de l'Efikiri bundala libota mobimba nzambe ya bavita nyonso koza nzambe bekamo c'est toi qui es le Seigneur. Kota bitumba na ye nzambe bangomba bundala bapate na ye nzambe bundala bafambe pate bundala bafambe chantre bundala bana nyonso eko bundala bana nyonso angelaide bundala bana nyonso ya la puissance de la prière bundala bana nyonso Jésus-Christ ma référence bundala mwana nanga fort bisika azali na mboka bapaya bundala Yolande le Fondo bundala mama Rita Mokayi bundala Rachel Ambele bundala Rike Nzambe bundala bitumba bosala bundala bitumba sante bundala bapate na yo yesu baza kosalela na bozambe na bundala libota nyonso ya bereka bundala banguna Seigneur na éclaire bango pete bayebake yo ezali nzambe merci justice ayekita likola bayini na ngai nyonso justice ayekita likola bana nazokamba justice ayekita likola bayini ya RDC justice ayekita na nyonso ezosala likita maboko na mboka kanda bondela mpo na mboka na yo tika RDC na maboko ya nzambe RDC eza na bosenga losambo RDC eza na bosenga badorateur oyo bazali koadore nzambe en esprit mpe en vérité RDC eza na bosenga ya losambo na yo na nga banda kotika mboko na maboko na nzambe banda kotika milulu oyo tozalaki nango le 27 décembre le 27 novembre nzambe apesi biso date mosusu ya le 10 décembre tika milulu oyo ezali mpo na prière ya nation ezali mpo na prière ya mboka na yo bien aimé mboka na yo moko te eza mboka na biso nyonso banda kobondela nanu mpo na RDC papa sembola loboko likolo na RDC nzambe abangomba nzambe atande la fin papa natiki mboko na maboko na nzambe natiki RDC na maboko na nzambe natiki président de la république na maboko na nzambe entourage na nyonso na maboko ya nzambe papa natiki milulu oyo tozaki nango le 27 novembre oyo change date olobi le 10 décembre na maboko na yo seigneur loboko loboko nandekita na journée ya date wana seigneur nasengi kaka loboko na yo yango nakita yo nde bura mpo na kongo yo nde bura mpo na kongo mosungi ya kongo ezali ye nzambe obundimolo ezali ye nzambe nzambonga nabelelaka nzambonga nakumisaka natiki mama resindai na maboko na yo visionnaire azwaki vision opona kobondela mpona priere natiki prophète Isaïe na maboko na yo mama Jean na maboko na yo mama Deborah chala na maboko na yo natiki Esther betikati na Yesu na maboko na yo natiki basali na yo nyonso nzambe oyo tie bango mpona kobondela mpona tina mboka na baye nyonso bazobondela mpona mboka oyo na maboko
loboko na yo bazolala loboko na nguya mpona nzambe kotombola yo yango nde kita likolo na mboka bazotambola oyo na justice yango na yo, papa Nzambe. nazobelela justice Yo na yo lobi ete likolo c'est la bainya justice. RDC Oh, nazobelela qui est justice na yo l'indignation. Ta yango nde justice, kita Seigneur. na oyo nyonso ezosala likita mabe contre mboka oyo justice na yo likolo banguna ya tuna nde kongo justice na yo na oyo nyonso ezosala bakomplot mabe mpe loboko na nguya nzambe yango nde kita bolamu na yo seigneur yango nde renye na kati ya RDC mpe ngolu na nzambe yango nde kita na kombo na yesu tolobi merci seigneur jésus-christ. Merci Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Victoire, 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 Alléluia, victoire, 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 victoire. Loba naza molongi, loba naza molongi. Oya simbinga za intouchable. Oya simbinga la la kate. Oya simbinga nimba kate. Il est là devant toi. Il est là parmi nous. Tant que tombele la kakitaka. Bien-aimé, il est là. Il est en train d'agir. Il est en train d'agir. Il est en train d'agir. Il est en train d'agir, bien-aimé. Il est en train d'agir. Yamba vula mapamboli. Bisika yozali. Pe lipata na nkembo. Ekita likolo na basali. Lipata na nkembo. Elata yo nanga. Ngolu na nzambe. Ezala partage à vie na biso mobimba. Ngolu na nzambe. Ekita. Na baye nyonso tozana bango na kati ya losambo. Mona Sylvie Chani. Bundele pe bitumba nyonso. Papa natiki libota na nga pe na maboko na yo. Mona Judith, Rebecca, Samuel, Jonathan. Mona Bradley. Mona Shadrach, Malela. Mona Gloire. Seigneur, mona bana nazo kamba. Ba nyonso nazana bango na kati ya losambo. Loboko no nanguya Seigneur. Yango nde kita na mabota pe na bampate na biso. Bien-aimé numéro yango nazo pesa. Ozana sujet de prière. Olingi pe oleka na télévision. Ozana message moko olingi oloba. Ozana témoignage na 11 ambassades yo. Bien-aimé, kovandaka na témoignage na libumu na yo te. Yakaka ko témoigner bola mo nzambi. Ozana concert moko journée d'adoration et louange. Olingi présenter album na o bien-aimé numéro yango na naza ko pesa. 081 519 79 57 081 519 79 57 et puis 09 98 57 0032 09 98 57 0032. Bien-aimé ba numéro wana okobenga tout moment. Ozana problème tamso ezolekelao. Ozana besoin de délivrance. Ozana bitumba songolo pakale telema liboso na yo. Ozana besoin oswana mosali ya nzambe. Je suis là pour vous. Téléphone nange kangama kate. Lobaka ba courant ekatana ekangama. Ezana ngo polele pona libota nzambe. Parce que nga nazana nga boya nzambe na lala kate naza wana pona musala nkolo. Alobi yo nelangana nganga nelangana yo. Bien aimé benga na ba numéro wana. Ceux qui peuvent ko soutenir pe ministère oyo. Olingo soutenir émission oyo nzamba ko pambola yo. Mbongo na o soutenir kanango misala ya nzambe. En cas de ko rappeler nzambe. Bien aimé, soko soutenir ka nzambe te, o ko rappeler nzambe. Na tango ko zala maladi makasi. Na mbeta l'hôpital ozoko otanga ta Jésus te, o ko rappeler nzambe na nini. To rappela ka nzambe na bola moto sala kapona ye. Papa, souviens-toi de ta servante. Kanisa misala na sala kapona yo. Kanisa butu bobima na sacrifier na la kate pona bampate na yo. Lolenge na soutenir ba orphelin, lolenge na soutenir ka basali na yo, misala na yo, Seigneur kanisanga. Omona mabelinga ke ya elombwe. Soutenir Evre Nzambe, okobika bikama pe komona kembo Nzambe. Mama Simone pesa numéro, tokomi na suka. Numéro eza 090. Muto azana besoin à soutenir yo. Na yebike oza moyembi. Oza pe mosali ya Nzambe. Amen. Nzamba aza capable na nyonso pesa numéro na oya koki ko belé to salaka. Amen. Naza 4 heures ya ba fille mère. Chokoro ba soutien pour na ko renforcer. Amen. Lenge ya kosunga libota na Nzambe. Amen. Po ba mususu atika classe kala zo yeba te loko nini sengeli ya sala. Amen. 090 31 11 209. Amen. Wana okei na YouTube na biso oklike kaka Simone M Lemvo nde okomona makambo na biso nyonso na kati toza kuna pona gloire ya Nzambe ndenge mamestera ucholo bake toza baboyi na nkolo. Ah oui,
abi batu bayebaka signification ya serviteur te. Amen. Donc serviteur aza mokonzi avanda na kiti te, mais Amen. ye aza boya salelaka bato. Amen. Donc nous sommes là pour Tango servir. batu balali yo zobondela pona bango. Alléluia. Bamso komona boya moni appel abi yango mwasi alalaka te yango Alalaka nini. te. Tamso ko chola ko critiquer yango menzamba bikoba kaka. Tobondela en tout cas tozokoba na mabondeli mamester. Amen. Période nyonso ndenge ozomona ngabo yango wana ozomona makambo susu moyena sala ezana no te toza na kati ya mabondeli. Biso nyonso. Na kokaki koboya appel ya mama Esther te. Amen. Esengelaki na ya tobondela elongo parce que l'union fait la force. Amen. Lokola l'union fait la force na ndimisa miete libondeli o esalemi ezana motoboko na kasumalesa wa landa kabiso Amen. azana makoki ya kokangola ma oyo aza kuna na Nyunzu aza kuna na Congo Central aza na Équateur kuna azui pe par na ye Nzamba pambola yo nzamba pambola yo ezaki na bato mosupe balinga kibaya. Oui. Mais bazui empêchement yo vraiment ozui grâce wana. Amen. Nzambe apambola yo. Amen. C'est une grâce. Amen. Et puis ezaka mabongisi ya Nzambe. Oui. Dieu parle tantôt d'une manière ou tantôt d'une autre. Nzambe na bongisaki ezala boye. En tout cas bola mo Nzambe la tabiso nyonso. Ngolu na Nzambe ezala partage à soirée ya lelo. Pe kimia na Nzambe. Yangonde la tabiso pe na mabota na biso. Soyez bénis. Que mon Dieu vous bénisse tous. Je vous aime beaucoup. Bye bye. God bless you.